Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajalo bakufi, bafokonte mpe bakufi. Lala lulala. Simon Poso Lobito noka bakeina na Kelia na Makosese na Enzo. Mobala pembe ti na Dubai. Libanga Gologota ngwa rouge nga yeyo mobala leki libongo nelenge. Keba nyoka. Niekese tembe na tembe bino bongo. Bandeko, mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga na 5 continent nyonso, napesi bino mbote, mbote ya Yesu Kristu eza na bino na basala na bino nyonso, amen. Bandeko, nalingi naloba likambo moko yaya. Soki olingi motu te, loba na moninga verité, loba nalingi na nga te, kozwisa moninga tan te. Mama, soki olingi no mobali te, loba na moninga mobali verité ke te, nakomi naza nanu na temps tobalana te, na tovanda nanu bongo eza bien. Okoki koloba mpe soki nanu okomi prête o prête te, kobala te, kobala te, vanda nosala ndenge oli, parce que misusu babina bango baza na bango ba jeune fille aza na 40 ans mais azobenga aza jeune fille. Bongo soki omwana ya 20 ans obenga aza nani? Nayebi na nga te. Bango kaka moto bakoyeba. Yango nazoyebisa bino, mwasi avant mwasi oyo babalaka, batalaka liboso eloko comportement ya kolanda mpona kitoko te. Atonda kitoko nde oyo te nini. Soki omoni mwasi aza kitoko, aza mpe na comportement kitoko, gloire à Dieu. Soki omoni mpe mwasi aza mabe, aza na comportement kitoko, gloire à Dieu. Ocomprendre nyonso, mwasi mabe aza te, mwasi mpe ya kitoko aza te. Eloko eza kaka kitoko eza comportement motu. Bozo comprendre nga, tozokenda bino bien. Soki mpo osoboma libala, yebisa moninga verité ke nazalaka na mobali na ngai talatala boye, mpo moninga ayeba, parce que ntango ngai na yo opesa bolingo makasi, okomona mpe ochange no makambo, okepa mobali. Yango nalobi, soki oza nanu prête te, ya mosusu bokabwana, mais oza mobali atika yo na défaut ya bolinga, asimbisa otusha Dubai, kokende na loyenge te, kokende na loyenge te yaya. Place okokende ya mosusu oya koyinisa, okoyinisa bato misusu mposa kobala mpo na yo, parce que omoni yo sikoyo alire ndenge eza ya mosusu mobali lokola boyaka yo to asala okóma na mwa nini, kanda moko bo revanche moko, osongisa place nga moko na kozwa mobali na konyokola ye ya okozwa mpe ya bien te, okokuta mpe na motu kaka ya tembe. Soki nasali na tse te, botala nde bokutana nango. Lala lulala, bolia loso na ndonge, bolia loso na tondolo, omoni yango nde oliaki. Soki olobi kaka kosala bongo, okutana mpe na mobali, okokutana mpe kana oyo akozala pire danger koleka lisusu. Mingi bayebi eloko nazoloba, omoni yango, libanga na molili ekozwa mpe moleki nzela. Yaya, feti tokei congolais te aza fe bovandaka na mwasi, mwasi na lobi aboma libala, asisa bolingo na mobali na ye te. Omoni eloko yango, eloko na biso papa, zala prudent. Libala ebota bana ekufaka te. Mama dieokao na ye, surtout ye moto abanda kobota ne ayebi wana dieokao na ye, yaya, ekufaka te yaya. Soki bakutani akomekise mpe Dubai. Mingi bayini nga de nayebi eloko wana ndenge ekendaka. Mwasi oyo bobotani bokabwana, loba mako okanga motema, ngai na ye toboyani yaya. Oyebi bapoint faible na ye, mwasi mpe ayebi bapoint faible na yo. Abi mobali ye si ya mokoto okutana tokena ye, alobi no ya solo, bayebi bapoint faible na bango. Soki yo mwasi oza vraiment digne te, okobota su mwana mosusu na libanda kuna ya mobali wana kala boboyana ya mingi mpe tobokana bana misusu, bana misusu ya biso te, ya mosusu elongo ndinga mobali ne oyo ya kala. Boyebi bana misusu bana bandako na bino. Lala lulala, tekele bumba na panzi mboka, tala bilongi biso mono kasa mobali mbanda no akala atikalaka na ndako sakana batikela moto akengelaka yo. Lala lulale, baleloso na ndonge na sanso wana nalobi. Soki nakosi, bino moko bozoyeba likambo nalobi, nakosi te bandeko. Soki kaka oyebi eloko wana, zala mayele. Mingi tozomona mingi bazwi baku ya bongo oyo baboyana na soki omoni baboyana, loba mwasi na bala. Abala vraimen, alinga sikoyo mobali oyo alinga abala ye mingi, soki kaka ya bolingo ya ndenge nini, bakutani, bakutani mpe na kopolokopo yaya, bakendaka ebandaka miso, bakabonaka na babinemi eh, eza ba, mais soki bakabona na bango ka moto akenda kenda ya keba, bakozongana eh. Bakoki kozongana mpe bameki Dubai, ameki mpe akei kuna, koyeba ndenge nini bamekaki, okotuna ndenge nini, parce que bana basi na bino so baye bawelaka kosuka na sina biso. Keba na mwasi no, soki aye asukula pampam yaya, atikeli botutu na kati ya dushi kuna, okoyeba ndenge nini. Soki nakosi, bango moko bayebi eloko nazo ya, naokosa te, likambo nazoloba eza ya solo. Ndeko na biso wana mwasi, yo osoloba, boboyana na mobali, esila nango, bovivraka mpe makambo nyonso bien eh. Ya moninga malamu aza nde kaka Jésus de Nazareth, moninga malamu eh? Aza nde Jésus oyo akotikalaka kokosa nga te ntina vie na ye, oyo mpe akoki kodecevoir nga te, oyo nakozwa déception na vie te, ye kaka l'ami fidèle eza kaka Jésus. Mutu kaka oyo atika lokola nga, azopema neti nga, atikani kaka mutu yaya, kobomaka no nzoto te. Oyo ata asambelaka yaya, aza mosantu te, azaka mpe na bacritère, azaka na makila na biso, oyo abongwama makasi yaya, keba, bango nde moto bazosimbisa biso batushe, bango nde bazosimbisa biso batushe mpe bango wana te. Oyo ndenge asambela, kosambela eza ya problème te, motema nde na baarte, botala nano, kokende vitesse te. Tsukulu mumbu azolia, azofula yo. Nga pasteur asenga ngai film ya porno, wati pasteur azoyoka nga wana, asenga nga film ya porno. Oza mpe yaka, soki mpe abosanaki motu asenga ngai film ya porno, aza wana azoyoka, okende yango wapi, otala nini? Yo bongo obomba seka bien, nabosana nga tanga, tanga Bible mpo luka basere mosusu olendisa yo. Solingo olendisa na porno, tala nango na sansi ni pasteur asenganga porno, aza wana nga na soki mpe ameki na kolu, asenganga deux fois, omoni namonaki kaka ndenge nina alingi okosenga mpo nga nayebi so nga nazali, nga naza na site to na société nasalaka bato baporno. Yo bongo na nga banda na gangele na bani, nga nayebi basite wana te, nabi luka na basite kuna otala. Yo komi songo ekotuna nga natindela baporno, tata tala moto oyo abosanaki, obosanaki ndeni ka nimero na kaka motokono obosana banimero ebele kaka ekweki mpa na nga baje na bino ote alinga bando bafrançais ka bia, laisse moi français, bafrançais ba homme de la rue na bafrançais ya keba nioka wana, place ya gestion sotia j'en suis nga bi keba nioka. Nati lokole l'ami d'enfance, makambo eza ebele. Ndeko na biso wana ya mwasi, bavandaka na mobali yaya, balingi bahonore nde bino bolinga balanga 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 ndenge Fally Ipupa ayembela biso nzembo balanga ye balanga ye. Redi ya misa ya kozongisela biso mwasi nyonso babalaka ye te. Redi ya misa azongisa biso na nzembo te, libala o libala, alobi mwasi nyonso aza ya kobala te. Keba na nzembo Redi wana mpe nini, bato mingi oyo te na bongo mana mando te. Redi bateya biso koleka bapaster. Redi ya misi mwana mama wumi na mokakoso, parce que aloba na biso mwasi nyonso aoyo aza ya kobala te. Eteya bino bapapa, bata lokoso, bata ya basentiment, olandaki sentiment, olandaki Dubai ndenge ezobaluka baluka balu, okokutana otro bende ngingo na age, okotikala ndambu bwende bwenda mama sukali ya komato na age oyo ya ndeko na biso wana mwasi. Ndenge nazoyebisa bino bandeko, tozongi yo moko mne bafeti ya mere ewumelaka te, mwana mwasi na ye libala te. Fete ezalaki nango passable na ndenge na bango. Mwana mwasi, bandeko, bato bayebi feti towuti, mwana mwasi wana aye libala te, bakenda kosala esuki mpe na nayebi te soki ezalaki na satellite, satellite ekangi ye kuna, atika mwana mwasi wana, bana mama aye libala te. Soki nakosi, bato oyo tozalaki na bango bayebi. Yo moko oyebi, bamire esilaka 20 21 22 heures, basali na bango bakanga ba 23 heures ba 0, ezalaki kaka réception mpo mwana mwasi wana aye te, mobali te yame mwasi aye te, banzembo esili na koyemba, aye te. Mpo na nini? Omoni eloko nayebisaka bino, papa azala mayele, mama azala mayele. Okoma ti na niveau mokolo bakohonore yo, ok, osala biso baje koya yebisa moninga avant. Ngai nalingi nanga kobala te, naza na ngai nano na posa, nazala nanu, nakendaka na ngai baassociation, nakendaka na ngai banini ba le 8 mars wana, bafeti ya baassociation, nabinaka ngai mo, nazwa liputa, nakanga lokola zibula mosusu, nakanga lokola naza kobunda ebonda mosusu, lokola naza kobunda catch, parce que bilamba elata mosusu atika eloko moko kaka ya moke, nyonso pole, mama mobimba. Bango balingi nango basokta biloko ya bongo, eh? Ozomona makingo ezolakisa sa pusa yaya, okoki kokitisa mbula me kingo babongisaka yango te, kingo ekotikala libela. Okoki kokosa na oyo naa na 20 ans, me tokoyeba na kingo. Soki omoni Congolais alobi noki aya na 40, akomi na 50, mpo biso tolongolaka 10 ans, eh? Oyo naa na 30 ans, seke 40 esekoti, eh? Totiaka 5 te, totiaka 10. Soki nazobisa bino, oyo nazokokisa 50, ata sa kokisi 60 ans, 60 ans, eh? 50 ans ya Kinshasa, eh, ya Poto, 60 ans ya Kinshasa, eh? Tala ye kaka na kingo, tala ata aza na 50 yango, eh? Tala ngo, yeba omona elongi oyo, keba nioka asa pusani, asali ye bibale. Biso tokitisaka bongo, tokitise kitisela nakuta sengo moto ozoswani aza kokende bo ndenge azoke e ngai nazofete senga oyo ndenge nazomonela boye oyo baazimona bamama senga ntango ya ndenge nini asa koli makomeli na nyonso aza na 50 ngadi ya oyo azokende 60, eh, 60 na kingandi oyo ta 70 yaya. Ozomona tala ezokende vraimen neti ko bikoni yango ezomata boye, ngabi oyo se me sengo tengo sikoyo ebeti makasi boye nde nzoka sa alekaki 50. Lala lulala tolelo sona ndonge. Ringo Banza, na Londres, mobali atembe eh, navandi kaka nie, ngabi te, botama Congolais oyoka elengi. Yango wana nazoteya bino, ndeko na biso nde toye feti, bondeko na biso aye feti te, aye mpe te, akomi mpe te. Bana mama, Ngai namonaki deja, namoni mpe mobali yango aza misu mai, eh, misu, eh, pa, misu pai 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 te lokola mwinda masu, mobali moko mpe logique, eh? Oyo banzoto ya mike, eh? Ozomona lokola mwana moke me akomela banzoto neti ya nani oyo ya mwana nsuka, eh, omoni lokola mwana moke, eh? Me akota bambula, banzoto ya mwana nsuka, banzoto ya mike bongo, eh? Mwana nsuka sikoyo ya mobali, eh? Brine ye siko Brinel ye kuna Brine, eh? Brine, banzoto ya babana ya mwana nsuka, ozomoni mwana moke me akomela na kati moto abato alati veste, batie mpe poudre ebele, bapoudre ya babebe wana, joli bebe, batie yango mwa na manini, babongisi nini, mansala misu. Moto ya bato ye te alati mpe veste ne oyo ya ja lelo ezalaka na pli na nsima, mama atie na bagangabi, mama na ngai ye korala kimbangisa elingi obeta lala lulala. Mabese ekotaki tekele bumba. Eh. Eza pasi. Patrick Maluavanga, Mabe ekotaki Patrick Maluavanga, Kola agence, Nabo kotanga kombo agence, oyoki kaka. Suka wana église mama ngabi na bagambo, mama akomatela biso, akosala biso jete keke ekoti awa te. Wana église ya bamami Lufwankenda, église ya mami Lufwankenda wana ngabi oyo, oh, moto aleteli biso bagambo, mama bagangabi, eh, oh, roulage akoti na feti boye, mabe ekoti ngabi, eh, omonaka dirigeant, hein, ya kimbangiste mpo bango balata mingi bapembe na maboko, ngabi dirigeant, togangi dirigeant, eh, ya bakikala ya bakala kimoyo, eh, ya kusadila nge, eh, eh, bana papa, eh, bana papa, Bakoma mibale, soki mibale, eh, sayo na mokoto, eh, bakoma bongo. Nafandi kaka nie, ngabi eh, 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 eh. Yaya mwasi aye te, famille ya mwasi mobali modele batele obike mwasi na soko ayaki nasi modele, namonaki mwana mwasi wana ndenge asa balolaki liputa, eh, mbila alingaka kweya ndoko bakei naloba likambo ngabi, eh, ngai si naloba na bino banda kala, nalobi bana miso mobali ngabi. Ngabi na ntina babino mwasi nyonso aza ya kobala te. Redi ayemba yango ti, naloba yango ti. Yo siko bato mama to eh. Kuna mwa eh, masanga mpe ezalaki nango eh, ya mwa eh, ya mingi te, mais ezalaki mwa fete, ezalaki nango mwa bien, ezalaki nango passable fete na yango. Ata biloko ebanda oya na retard eh? Toliaki na biso, basali mpe bien. Namoni mpe nini, makayabu na bango, makayabu ezalaki ya régime te. Makayabu basali kitoko. Namoni mpe basali nini, mbinzo mpe kitoko basali mpe nini oyo, comment on appelle ça, kwanga na bango mpe, mama, kwanga pembe kitoko na biso, yaya, propre biloko balambi. Ngabi ya omoni, soki nalobi nalobaka, omoni eloko bosali kitoko ndenge bakei na omoni biso. Ngabi te, bolambi, yaya, balambi kitoko. Bilonga namonaki na bato basi balambaka na ntango maa Mobutu, batakala baya wana kala oyo babanda kotika Dubai, bapoils ebele bakangi yango na nwani, eh? Badéfriser bayaya wana batakala na kula, yaya, balambi biloko, eh? Ozomona sani propre, babindoko bakende olie, basali mpe na libongo nde ezalaki te, basalaki ngolo nde ekangaki mungwa te, eh? Eh, ngabi ya ngolo ekangi mungwa te. Babi ya ndongo bakei na ngabi te, ngolo ekangaki mungwa te, eh? Bosali ngolo ya régime, bakufi na koseka. Babi ya ndongo bakei me kolamba, yaya. Nga soki na ndimi, na ndimi. Bana mama balambaki kitoko na biso, tozolia, ozomona bazobenga moto na moto aya kolia no présentable. A te, bowumela na bokotanga nkombo ya feti mpo moto abebiseli biso ka mwasi ayaki te. Yaya, tolie bien. Masanga na bango mpe ezalaki ya pio. Nga nayebi te so batiaki masanga na nini, na morgue mpo ezwaka malili. Batiaki yango na morgue, babie te, bafrigo eza bandoka bakeina ngai masanga pio bo botia yango na morgue. Yaya, bayambi biso, ozokota, ozosentir vraiment ke ah te, baza mpe famille moko bien éduqué. Kota ya mwasi te, ya mobali oyo bayembaki biso, bandeko ya mobali. Yaya, na comprendre te, feti ezalaka mingi mwasi, me bango bana namonaki feti yango ezalaki, on dirait ezalaki, on dirait mobali motu bazwi mwa charge. Yaya, bana basi yango mpe poli. Ngabi bowumela, ndeko ya biso mobali akokwela place bakwelelaka te. Yaya, bayembi biso kitoko, tomeli, nameli kutu sisi. Ye nazosenga te, soki wa wa ngabi ngai nalingaka boye, bato ye ndongo bakei na yo o te, tolia. Ngabi na le vraiment na ya makemba kitoko, bakati yango ronde mapro sa na mbele propre. Ngabi ya omoni eloko nalobaka na bino bani, nga soki eloko eza malamu nandimaka. Nalobi kaka kote ya nini, ya liboke, eh? Ngolo wana babosanaki mungwa oyo moto yango. Gabi omoni, eh? Babiloko neti ya nzunga mafami, okoyeba moto atiaki mungwa te na oyo atiaki te, eh? Nalobi nango kaka bongo. Me kota kolia, toliaki bien, tomeli mpe bien. Tozeli mwasi aye te. Mwasi akangami na satellite, babenga telefone, telefone ezoleka te. Bandeko, ndenge tozongi boye, mwasi aza te. Mwasi ake Belgique, mobali na ye kozwa ye, mobali aye kozwa ye, eh? Garçon fianga ake Belgique. Bongo mobali na ndenge mwasi na nde bafingi ye. Natali mpe fota mwasi, ngadi a bacritère mwasi oyo mpe azali mwasi moko aza pose te, eh? Kotaleka aza aa na position te. Baso batikaka bato na baniongo, baniongo ya bandako, eh? Otie afutaka, me ye afutaka te, atiko na ndako, atiko na baniongo, akimi. Ntango baoya babimisi yo, basi misusu bayabongo, eh? Natalika elonga mosanga bia mwasi eza basota, baso batikaka bato bambongo na ndako, eh? Ya ndako afutaka te na bacourant, babia enoka bakeni. Ngabi eh, aza na elongi oyo. Ngabi omoni, bondimaki kakoki, omoni bilongo ezalaka lokola elala fufu, elala. Sikoyo ozoyeba te, olingi obwaka yango bona se bomona mai eboti. Ah, natiaka yango na nzungu mpo nalamba mpo perte ezala te ya bango bilonga bongo. Natalika ngabi oyo elongi nani, elongi elongi atiene maquillage, me abimi kitoko te. Kasi maquillage ebongisa, asali maquillage na tele. Ngabi eh, mwana ngai nayebi te, mosala ndeki na Dubai, eh? Ya mosu aza na kati ya Dubai kuna, aza eh. Nyonso ekontaka te, me na ndenge aboya te. Azalaki na bacritère te. Ngabi oyo baso bakimaka bato na bambongo ya ndako, eh? Mingi baka mpe bacommissionnaire oyo tozosala cope moko na moto aotika ndako, bango bekiri wana oyo ndenge nini noko bakende. Oyebi, oyebi kaka moto akosama. Ngabi asala bacritère bongo, aza escroc ya mwasi te. Moto alandi mobali wana, alandi mobali oyo babotana te, azwi mobali mosusu, ekiri ya mobali na ye ya kala. Ozomona mwasi bongo aza sérieuse. Mwasi oyo awuta ko abuti obala, bota, boma libala, kobale na presse te. So boyinanga boye, proverbe wana bokanga. Mwasi auti oboma libala, papa, soki obobali na presse, osimba touche. Cause nini abomeli libala? Est ce que mobali wana kaka moto aza na faute, ye aki na raison? Nayebi na nga te. Soki olingi kobala, yeba koza mwasi ana bomi libala. Kobala na loyenge te, kobala te mpo aza mpe nini mwa kali, yo moto kosouffrir. Butu malamu, lala lulala, bolie loso na ndonge, mama, bokolia loso na tondolo, keba nyoka fi yango mpe aza bongo.